Tosha Ngiongo Télévision. Tupesi bino mbote mingi na bandeko nyonso bozwami partout na monde entier pour na kolanda émission na bino oyo ezali tolobela mboka lelo tokitaki bongo quelque part na ville ya Kinshasa toyambeli bino mutu moko ako-expliquer makambo moko ya somo oyo toyoki epai na ye tolingaki expliquer yango bino boyoka ba numéro za wana bokubenga ye pona kotuna ba mituna misusu na biso oyo eza mituna na biso boyoka biyano non awa sur place na émission oyo tolobela mboka. Merci na bandeko nyonso bopesi biso confiance na chaîne oyo Tosha Ngiongo TV. Tupesi bongo mbote na bandeko baza na États-Unis Gisèle Muzinga mbote na yo toza bongo awa na ndeko ko Fisto Manzanza oyo aza na matière ya kopesa selo ye nenga lobi yango toyaki to yamba ya qui j'ai dit déjà bonjour monsieur Fisto. Bonjour papa. Papa Fisto Manzanza toyambi na chaîne na biso Tosha Ngiongo Télévision oyo ezali bongo chaîne ya YouTube rotala partout pour se présenter aux anani baye bayo na mokili mobile. Merci beaucoup na bandeko bazola na biso. Merci beaucoup na bandeko bazola na biso na chaîne télévisée comme na ngai ndeko Manzanza Fiston na awa te pona ko contredire maloba ya Nzambe mais na pona ko éclaircir te ko limbola bandeko na ndenge baminde balakisi na Biblia ya omuntu sangani awa poto solo ensemble na bandeko tolinto yeba osambela ka wapi religion nous anini Nzambe azala na religion te Nzambe za motema soki osaleli Nzambe religion c'est qu'il faut sala ndako tango to Nzambe ndako wese na eza chambre za wapi mais est-ce que ndako Nzambe za ba lobi za photo patono ndako Nzambe ba benga ngo par rapport ya lisanga ya ba Kristo ba sangani esika nezaka ebomba meloko kima moyi dans musumwa ba kilte no bo sala wana nde ba bomba mana kati ezate ke ndako wana Nzambe mutawa ya kofanda te esika ba belela ba Saint Esprit nde yango moni ba benga ngo ndako Nzambe soki ezalaki ndako ya Saint Esprit ndenge olobi na français ya molimo wa santo tango mesi sela be bacha kadena te ko bacha kadena c'est des ndako makambo mabe ndako mabe nini loko ba basambela loba ba la vie éternelle na nzela ya maloba Nzambe bazoyoka kuna yozolo bananga ke ndako makambo mabe pesa ngano explication na ndako mabe eloko nini ozola akse ndako makambo mabe na Kongo nzwa yimbi nzwa Nzambe elongo la ndako ya mabe Nzambe za lingala te so benga ngala Nzambe za komba na lingala za Nzambe te za nzwa yimbi ndako ya mabe Nzambe wana Nzambe yoloba nzwa yimbi kombo ya Nzambe na lingala za nzakomba ndenge ya bangala Nzambe pungutuleni na bakongo nzwa yimbi ça veut dire ndako mabe bakongo na biso l'époque coloniale ezali so belge ya kangi après na ndako wana bacha sine plus likolo bazo bongo nzwa yimbi nzwa Nzambe za ndako ya mabe za ndako ya Nzambe te donc bakoko na biso kala na époque coloniale ezali so bakangi yo ba belge on a kate église na kate ndako neti prison ba confiner bino quelque part ndako wana baninga nzwa yimbi nzwa Nzambe eza ndako ya Nzambe te eza ndako ya mabe lelo ko place osambela na kosambela pesa kosambela ya Nzambe te parce que Nzambe basambela ka ete na ndako te so to Nzambe ndako wesene za wapi Nzambe za mutema wana zolo msulu wana comédie est-ce que Nzambe atongele ndako atongele aussi okotongela Nzambe ndako parce que Nzambe ndako neza ndenge mutema na ndenge oyo yebani siko yo bargiment wana ozwila ngo wapi bon bargiment na eza ba recherche so na bargiment na français malgré to so lingala eza ba recherche so to sala attends de tangi faut ça ba recherche ça ba recherche on a livre nini wapi na ba livre nyos bible dictionnaire nyos preuve en étant na Matthieu 12:8 Matthieu 12:8 ba commis car le fils de l'homme est maître du sabbat car le fils de l'homme est maître du sabbat Matthieu 12:8 c'est là ta là on a Matthieu 12:8 car le fils de l'homme est maître du sabbat sabbat eza double B anaté sabbat comme S A B A na T so tant en français ba tangisa biso sabbat na dictionnaire c'est l'assemblée notée des sorciers sabbat au selon dictionnaire mais selon bible te sabbat ou ya mkola sabbat ya bible ou ondela na sali bible il y a sali dictionnaire après ce sabbat na dictionnaire to limbo on a bible to limbo na dictionnaire c'est l'assemblée notée des sorciers qui est le fils de l'homme c'est Jésus c'est lui le maître siko yo to boya Jésus te biso to boya Jésus za citoyen net biso nyos aza moto nyos mazan Nzambe te to na 4 races dans le monde to na 5 continents chaque continent a un prophète nango continent nord to na mvulisi kimbango de ntunguno Simon Kimbangu pas Simon Kimbangu za komba baté minde ba pesa yi mvulisi kimbango de ntunguno
Simon Kimbangu ya komba baptême. Simon eza comme baptême. Il y a français, il y a congolais. Il y a congolais à Congo, il y a K. Il y a C, il y a K. Parce que dans l'alphabet français, on a l'alphabet française. C, qui, X. Pendant la province de la RDC, nous avons combien de lettres C, X, qui, il y a Mboka. Ce qui est allé, tout pareil. C, X, qui. Dans la province de la RDC, nous avons combien de Mboka. Il y a Mboka. Il y a Mboka propre. Attends, Moussala. Nous avons appelé ce fiston, non propre. Après, c'est Manzan, il y a Mouane. Sauf fiston, c'est que c'est non sale. Toloba oza côté à battu l'église des noirs auto benga l'église des noirs le quoi bien oza l'église ya bindeli yango zo comprendre bisoté église ya noirs ezalaka te église mindeli ezalaka te nzambe za motema nzambe aponi raste bolusi kimba ko ntungu na abota te atika be mwana te botata atika be mwana te abota te atika be mwana te donc isolokele papa diangenda abota te atika be mwana te anene atika be mukanda te ko ba kotanga pona ko sambela ye prévané pour moi l'église Kimbangu c'est mingi eza na majorité na bakongo mais vous voulez de tourner comme il y a pour kabaka Simon Kimbangu te vous voulez Kimbangu de tourner na zamu ya pour kabaka so ko ngo faire au na siège entreprise Pelzet au batika na nyongona ba opesa identité na yi azaka Jean Pelzet batika même na nyongona yi azamu ya pour kabaka ya pour kabaka ndeko fiston manzanza lobi papa Simon Kimbangu azala Mvuluzi Kimbangu ya Ntungunwa selon yene ngalo bengela aboyi na Simon Kimbangu abi Mvuluzi Kimbangu ya Ntungunwa azala kimu ya kaya popo kabaka koto yeba yo siko histoire oyo ya papa diangenda papa kisolokele na bande ko mususu yo pa na bino bozo kipango te bozo tsango kate bende lisolo na biso na moté parce que e conseiller biso te pour ezape makambo ya nzambe te bango baza ba commerçant na ndene ko sambela bazo sala mbongo na bango parce que Mvuluzi Kimbangu alaba basala église basala kintwaji kinto di disanga mais yango peka lisanga mais disanga wana eza lisanga oyo basali ya ndenge ya malamu te pour asali lisanga batongi ndako batie bato batie kadena so ke yo problème za kande bakanga église yo lingi ba micro ba instrument ba yiba eza ya nzambe muto yiba ngo azate so ke eza inspiré ya nzambe yo za na nzambe uza ya nzambe ndako na ondongo za wana olala kango ya ofonga mate pona ni po ebike nzambe muto akengela ka ko olala ya ofonga mate merci beaucoup ngana za ya nzambe mais naza inspiré ndenge mote na ba Mvuluzi Kimbangu na ba diangenda olobi lokula yi diangenda to na kisolokene bango baza bana ya nzambe ndenge to mona to benga ba onde to kumisa bango ndako faliza l'ouvert bacha kadena te parce que sport nzambe za tout satan ngamelka amitika ko ya na se aloba meka nzambe te yo zo ngabo so meka nzambe bende bon papa bona okene musika te no ta semela bilo mibale oza na kata bible bilo oneti so aussi Matthieu 10 34 à 36 Matthieu 10 34 à 36 Oyo les fils de l'homme pour bien à Jésus à lobby je ne suis pas venu sur la terre pour mettre la paix mais l'épée et mon panga pour que le papa na moi na maman na moi c'est moi na so que zaki nzambe ya bolingo akoya osangisa ya pona kabula te mbeli mopanga bible lobela ndenge moko ya masese oye ba kolimbola yango malamu poza l'inspirer père oui malamu lokola to se comprendre parce qu'il faut comprendre on dit ma peu que saint esprit zali bon na le poto ko pesa mo pasoba lingala ezani elimo santo ezati elimo santo linga zali esprit saint esprit saint esprit wana saint wana ezati na ndenge esprit saint ezati na ndenge nini kasi esprit saint ezati ozopesa biso barkima te ozoloba ezati bato balando bele ana nimi esprit saint ezati pourquoi parce que esprit saint eza molimo santo eza na motu monaka molimo te eza na motu mota alobaki te ngai esprit saint komeninga to ngai esprit saint na moni yango lokola emonanaka te moyena ndima yango eza te pombe na moni yango te oyo ndima yango te oyo ayebi yango nde akoconteste alobi esprit saint eza te bible po eza selon bible eza BIBLE bouquet imaginaire pour bouleverser la loi de l'éternel. Bouquet imaginaire pour bouleverser la loi de l'éternel. La loi de l'éternel. Voilà selon vous. Imaginaire. Vous allez rechercher. Imaginaire pourquoi? Parce que dans le l'évangile selon Matthieu. So il y a Fiston Manzana na commune comme évangile d'après Fiston Manzana. Donc on a Matthieu na komaki. Nga na sali na idée à Matthieu pe na ti commentaire na ngai. Pour d'après c'est pas Joana.
il y en a commis évangile selon Matthieu. Ils ont imaginé. N'a pas commentaire monsieur Matthieu évité. Donc tous dans la Bible selon ils ont imaginé. Ils ont imaginé. Pour avoir comment selon Matthieu, selon Jean. Ils ont imaginé. Juste yo vraiment tonga na yoga o sangana ka soki kintu adi na bino wana usangana ka eza nini nous to vandi benga ngoni nous to vandi bazali kintu eza lisanga nzambe basambela kana programme te ki dimanche to sambela numéro boiti ezala ka te et to kutana boito de l'esprit nzambe makanza nzambe to sambela to partager le nzambe to solo to tene si to kaboni eza na programme to sala na calendrier bilo bandi bible bana na Genèse na Apocalypse donc bana Genèse Apocalypse nombre de pages eza na marba nzambe suki na sili nzambe ba sok mabako akoma baba ndenge nini est-ce que nzambe yo ndingo tambola bongo lali na tongo obike nzambe alobelaka mutu à travers pe mutu nzambe alobelaka mutu à travers atamuta liboma atamwana muke akolobela soza na discernement comprendre que oza pena langage nzambe ou même kala o tali ba Jacob ba Abraham avant Sarah ba lobota te oyebi histoire wana nasi na Bible tanga Bible ya Sarah lobota te yaki na bato moko bayaki na lolenge ya bato mais discernement na bango ya Abraham les sociétés qui bato eza ba ange ya nzambe tindi ngomba otika message oyebi yango te papa histoire basara babura mana so landeli yango eza na bakongo te na kisanga ni tabela mojima ite petro ni soleil mambweni to mangongele to ataonda to akasongo tena ko comprendre que eza li soleil na mboka na pe na Afrique babura mwana eza masolo to yebite eza imaginer masolo yeso ni kanda matango so na makasi bible ndio bona mbi matango so na makasi eza masolo to ko beteli to na ngoto eza masolo ya biso te ina pe kolanda ngo eza te yo makamba Bible tout pa na yo donc olingi na eza mukando munde na sel passer la commerce so te mukana nzambe akabango fele parce que nzambe na diamant na kuiva na nyonso et puis bateka ngo Bible bateka ngo parce que ça eza eloko basali ba na ba librairie mikande sali effectivement za maele pe nzambe eza na diamant na nyonso na kuiva ko mabe sawa omona mabe nini kasi ona ba chrétien de basambela nzambe omona mabe ngala mona mabe ba chrétien na tika ka mutu na mutu to tika ka mutu na mutu na tika te to tika mutu na mutu nzambe tu mutema na ye o solo ba tu so na biso ka bandoki lokola ba magicien mais ça tu dois veiller ba pour ça la recherche yo qui na otanga la Bible pour ça l'étude biblique Bible va maintenant Genèse na Apocalypse lelo église babandio o Matthieu 13:20 le boyabo Deutéronome 6:4 vous ne pas gérer comme ça court pourquoi bandi banana bandité no so préliminaire chapitre 1 to bandiao le but dimanche to suka ki wat to suka na 2 Timothée 3 wana zalaka babenga affermissement za na église nyonso na sibande ko baolanda ngai ba eti affermissement za na jour nango matière obozwa ki wana vendredi wana boya bozo matière nga bozo nyango tiye ko le Bible mais dimanche boye pasteur à inspiré na Saint-Esprit aye o ayela ki pa lobela ba peuple na ya lobi dans le programme que ça la lundi dans le mardi bon la dictionnaire peut passer à ça mon battre pas dit on a le droit pas d'être là pour lui permettre moi passer à dire que passer à mon battre pas dit on doit battre en partie là dans pasteur l'église ça est destinée à loger les bêtes on a la bête la brebis perdue va contre l'église l'église est destinée à loger les bêtes on a la humain la bête donc ma souvent les hommes musique na biso on va réserver vous allez pour on faire temps pour la réponse faut le banabiso fungwama parce que bazo lando siko acclame lengi depuis Paris acclame lengi Landry lengi na Grenoble mbote na yo basi lengi na peso mbote ambi lengi la stabilité mbote na papa bonheur kandolo mbote na yo fungwama parce que bande ko bona na poto na États-Unis partout na Kinshasa wana Congo Brazza bazo landa yo fungwama pena bimisa parce que ngana yo kozwa opo na yo ka kyo ningo bat balobi lo yipo na yo ona ko konga mo lelo na ndako na yo et pour sa matière mais na mono zo bomba makam merci beaucoup le ko solo ba wana soki Bible zani olobi bouquet imaginaire pour vous c'est la loi de l'Éternel sans oublier pas de demander na photo pe mbote belé alors comme soli ba 1900 mais le so que sur YouTube merci beaucoup Bible ça bouquet imaginaire pour vous c'est la loi de l'Éternel c'est l'ambino imaginaire c'est l'ambino et ça imaginaire parce que ça en français quand vous avez commis évangile selon ils ont mondé le monde commis selon ils ont imaginaire ceux qui Matthieu nous il fallait comme évangile d'après Matthieu mais comme selon Matthieu c'est que j'ai imaginé tout considère dictionnaire on va attention en français nous aussi on regarde Bible dictionnaire sur place parce que on va attention en français donc musique te ceux qui na lingala ba miaso na Congo ya C on comme ça na Sénégal ya Congo ya K ya Congo ya Ntengo na pèse un exemple mo na bi poluka lettre C lettre S et C qui na X na français
na alphabet française ba comme nous sommes mboka nani comme ba lettre C X na ki to ba ta poto luka abana ba benga biso tozolanda ba to ka bango so ilongo nini ezotungisa yo ndengo vivaka na mokili boye bon eloko eza nini eloko ezotungisa ngai te eloko ezotungisa ngai te eloko ezotungisa biso tolingi moyindo à reconnaître d'origine ay baza nani et puis ako sambela nani et puis ako sambela ndenge nini bon yef ça so moyindo ako sambela ndenge toza na 4 races dans le monde 5 continents chaque race est un prophète nango tout la race noire prophète nabi sallallahu alayhi wa sallam kimbango de tungulu peau blanche là Jésus de Nazareth ba bouddhiste bazali ba to sembla mo bazali ba po ya continuer na bango mais biso doit pencher plus na bouddhiste qui monde de tout ne moto biso ko senga to ko sambele pa na yewa mais biso so mona oyo eza l'église eza na benome ya makambo nzambe te ko sambele yo le église za pona ba brebis perdu yo sko za brebis perdu lo bela mo bon pona ni définition wana ozwila ngo définition eza na place ko zongo eza na mayelo nzamba zo pesa biso eza na livre te na mukanda mo opete parce que muto sala mukanda to sala mukanda na mayele ya nzambe église eza lié destiné à loger les bêtes pasteur aza responsable ya ba pate ya ba brebis perdu ngana za brebis perdu te eza pate ya bungi nzela bino zo ki église osambela kosi na yuda bon pate ya bungi nzela amona kosi na yuda lion aza esprit yuda na nzela osaleni allié biso sambela ka nzambe pungutulene sambela nzambe na munoko na yo bino nzambe na munoko na yo mbulusi kimbango de ntungu na prophète ya race noire to yaka nzambe pungutulene ba musulman basana mahomet soki na ba chinois ba indien basana bouddha bato basoza na prophète na parce qu'on a 4 continents 5 continents et puis 4 races yo ko sambela jamais prophète ya continent na yo te prière wana ezokende na origine na yo te donc zo prier ezokende dans l'espace ezokende pas immoral ils en avantage pas ozo ba place ozalité mais sikoyo ngana tuna ki question moko ndenge bosangana kitwa ina bino wana kitwa bosangana ba rêve bosala ka bosangana ka pona ko adore zambe na bino banda wangu ngana ba rêve te zambe la ndenge biso to adora ka nzambe te mais tena ou adora nzambe te pona to adora nzambe te tena parce que la Bible on parle Dieu créa l'homme à son image quand vous avez déjà pourtant nzambe to adora nzambe te tena il va nous passer maté à sololi nous ko dia zali to lié nous ko mené to meli to sungani ya mwana nde biso maté ya mwana ils ont fait sécurité to zali to na ngoto programme to sala ya boité rappelle ba livre mo te pona ko tali sabat makambo to mukanda mo to tanga ela kabino ka to mukanda mo to tanga mukanda eza de papier bezali olo banina bande ku kasiko yo selo bino lobike babunga nzela kamera to talo siko yo Gisèle Muzinga les États-Unis Julia Kwete la japonaise ba talo siko olo banini ku selo bino non c'est na bande ko bazolanda biso na monde entier bazwa mukanda ya Nouveau Testament na 2 premières pages ya liboso na suka ozu mama yo tina papier na ngono longwe papier likolo nyonso omona ko be critique moko za na kati wana place so zali bozana monde bo traduire na langue ce que bo sali ko be kapso na oyo comme ça bo contester et là non tala Nouveau Testament fongoli yango awa papier oyo couverture na oyo ya suka oyo olongoli papier otie mayo palo aussi bien palo na papier otie mayo au frotter yango après olongoli papier l'écriture monsieur ko bima wana tous les deux sens bo matière bo traduire yango na mboka bozali boloba elobi nini comme ça benga so na numéro za liboso na bino yebisanga na yo mutu so sala da expérience wana matière wana message wa bakomi wana elobani wana na émission to sala mbalemba ni opesa elengi otamba ko comprendre ko ba kobenga ndi to sala émission ya mibale ni opesa elengi banguna batanga ngo mutu mtana ngo songa na émission ya ngai ba ko wana sala son quelque part oyo bamba sana ngo so to songa ba librairie ba foti yango na de benga ngoni ba mu fini ko wana ba couverture ba liwana ba tia mai ba gratuit yango ba foti yango be couture ko bima wana na biki to na langue ou peut-être za na place où la salité mais ba traduire yango na langue za na langue ni ka so ba comment ba ko na latin
ba traduire yango ba komona ese komi nini esengi nini comme ça on a son numéro za liboso wana ekoma nini on ngana le baola na yo loba yango na ligne bango peta ba ko interpréter ba yeba ndeni lo ligne pesa elengi na émission ba to sala ba ko elengi na numéro za liboso na tenga biso ko pesa elengi obenga papa Fiston aza wana pona bino soki bolingi be mission ebele oyo atindi bino boke kosala bosala tokoyamba sumba la sima ndenge bokobengela biso ndenge bokopesa biso bakommentaire ndenge bokommante ndenge kosala biso toluka yesusu ndenge bino bokosenga totuna ye bokomela biso kaka émission koya tokoyela ye ntina ndako na lisusu tokotuna ye makambo oyo selon oyo atindi bino boke kotala na banouveau testament babiloko apesi ya babible biloko apesi ya bapage wana bino bokelandela soki bobengi bokomela biso na commentaire tokoya lisusu mpona kotuna ye bafiston tosukomi na suka ya biso na biso oza na eloko ya koloba comme na suka oza na eloko ya koloba mpona bandeko baotala yo mpona lelo nde bon auto sololi awa eloko asi ozala nyonso tosololi okoloba nini eloko asi ozala te po tozala bamoyena toprofite eloko oyo nyonso tolobi awa napesi mbote na langi lendi na lapoto napesi mbote na papi dimanja napesi mbote na papa bonheur esobo napesi mbote na basi lengi napesi mbote na mbilengi na famille mobima nyonso donc eloko na kosenga na bino kaka beaucoup cité définition ya amen amen eza association des missionnaires pour évangéliser les noirs kaka biso noir neto ba amen sirena ye moko po amen na bilo so bisa amen amen association des missionnaires pour évangéliser les noirs pour évangéliser les noirs papi de manjana pour être masolo depuis 1900 mais le sous na relaté en pour amen elaxi association des missionnaires pour évangéliser les noirs Dieu domination internationale européenne yamu ba chinois ba asiatique babenga bara babenga diété ka biso européen to benga dié domination internationale européenne Jésus j'ai évangélisé Satan uni au sang yango ba mbara nzemo ba oyo balingo tambola na kombo Yesu Masia basi na minyoko kolanda minyoko na kufa kolanda yozo ki l'église bazo bengo brebis perdu bosa mela kosa na Yuda taba bien alléluia comme ça brebis olbi mais alléluia mais bonzo wanga pa ni ko za amen amen mais brebis perdu amen pati abungi nzela donc yo za wana babiloko ngo siko wana ba définition wana zana mukanda ni dictionnaire na bino bozana ngo zo traduire makambo nzambe za na mikanda te so ke na mboko mona papa mususu azana 85 ans 90 ans ba minde ba français atanga classe mais azo benga sage azo bonsa makambo ya ba maître avocat ya ba licencié ya ba docteur ya ba gradué aza sage la sagesse est innée mais l'intelligence ça s'apprend sagesse babuta na ngo comme si on besoin d'intelligence et sagesse la sagesse est innée po ezana mutu sa botama sourmiwe alors barata mon ata yo raté parce que nzambe faut dire nzambe comme na Jésus nzambe comme na Abraham akwe bandenge ni mais nzambe mutakelie ba sourmiwe ça ntayo karata lo barate tu yo tali fait nzambe comme na Jésus est-ce normal pour nzambe mutakelie la sagesse est innée nzambe atali sake mutu te mutu na bi nzambe d'abord la Bible que Dieu crée l'homme à son image c'est non bien dans la Bible et on te dit plutôt sur la malam donc quand tu as un dictionnaire tu as la Bible et on les solutions qui est malam la Bible en Matthieu 12:8 le fils de l'homme est maître du sabbat qui est le fils de l'homme c'est Jésus total sabbat dans le dictionnaire débena anaté c'est l'assemblée nocturne des sorciers to kati li solo bon li solo ndo na obeta ngo ndenge so prière ici le bokanga église ba kadina ba kumba libanda bando zo dina mabula mama yao pour que beaucoup sabona kati kuna te ata bazana milimu abeso akoti na kata mobima muli ba benongwe bokanga ba kadina pona ni ya minene lo ba ya kati ba matériel eza kuna lokola eza nzambe lokola eza nzambe ata okoti na molimo wabe mais na tuna ki ndaku na okanga pona ni nzambe ya image ya nzambe ndaku na ngai eza ndaku ya nzambe te ndaku na eza ndaku na ngai ndaku na yo za nzambe no lobi wana mais selon Bible mais on a le Bible pour kotika ya kofungwa te ola loka bongo effectivement soki ngana kanga ndaku na ngai c'est parce que ngana za ime on a za nzambe te mais Bible na solba die kalo ba soni image ça ba ime ba bakota ba ime bien sûr ba ime mais toujours église ndaku ya nzambe mais pas ngeza ndaku na ngai zanda kwa nzambe te so kuna babala otunga binda kwa nzambe bala sulu pango wani sana kwa bala sulu pana ngai te so ndiwa binda kwa fisto yango pana ngeza ndaku kwa fisto zanda kwa nzambe te mais ngana za muntu nzambe akili ndaku zanda kwa nzambe te kati yo mena na mwasoi na ebiki émission za sukate ko zaka ibande zana matière to bandela yango to kozwa matière ya kusakala te na ebiki zana matière pour les jours ya semaine to banda bo kozwa lisusu kaka na chaîne oyo to Shangiongo TV to pesi mbote na mama Jolie la Zairoise mbote na yo place ozali
na mboka mopaya kuna na Libanda na mboka Malili mbote na yo tobosani bongo pete Madame Laure kuna na Allemagne mbote na yo tobosani pete ingénieur Matof Christian ina na sima caméra oyo eza bongo réalisé par Saki de Zoom bali na chambre d'or yango zo teti na pesi mbote na bandeko tu Moloka za le motivateur ya Bokachi na Soudaf Blaise Mangomba Didier Mutelesi na Belgique tobosani bongo pete Liki Musoba mukonza mboka ezali ya Lyon ezali ya Israël lelo siko tobombi Liki Musoba prêtre Liki Musoba Rodrigue Mesezaraman mbote na yo Pesha Matondo motema ya Masha Mardoche Sukami mbote na yo siko zali tobosani bongo te mama bébé Makaya mbote na bandeko tout botikala kaka branché na chaîne oyo Tosha Ngiongo TV Didier Kanonga partager Moloka za le motivateur Cyril Kina Jampan Kasuku mbote na yo tobosani pete Didier Mutelesi tutanga kiyo Elvis Mbondo mbote na yo tokutani bongo mbala sima kaka na chaîne o moi soko tali o cliquer o betika Tosha Ngiongo TV o cliquer au moins na se wana tango émission binyo mwana se wana comment s'abonner cliquer quand na s'abonner wana o comme abonner na biso ne ba no rater makambo ya elengi boyti pesi bino mbote tokutani bongo mbala sima ciao na Tosha Ngiongo Télévision.